na remarqué bana basi bazana 85% ko bonga au fele na vie ça va forcer par rapport à mibali. Pour moi ça cause à la voix une ndumba bo sekae na limete nde boyeba ndumba na ngaba na matete na yolona na yeba yoyeba akuta na commandant on to balingani ba simbi so yo kopelaki na quartier te tango bakango na conteneur tango kuta e sabika yananga ba libérer yo mais sabika o garçon moko mabe likamba boyela ki a $10 mais comme ça tu n'as pris na pas manager ça yo parce que yo tchapi na ma seconde tala na personne vérité nzamba lingara biso tout kopera nzambe fautité po baby sa oté ba pire yo belé ba kufa okuti yo leka bango na biyoma mais badaya balia bien ko leka yo ba beta masolo ba voyage belé mais ba kota cimetière yo tu tali fashi malongo kende te fashi no ka kisasa matete yo longa ba matete on comprend tout cela wana yo na zepso keba na vie ndeko nanga na peso conseil ozo bata manasima kwititi lelo zane yo manana ni tala ka famille na boya ba tutu ba bonga ba kitana mapata te biso tutu leka kana makola ba mama na papa o bazo basala nini est-ce banda ku oh là là konuna kala ndeza bientôt zanga mbongo so zamba fonu onuna mais mikolo ponuna keba quoi te koti na pays makamutu de gars kolia ba manka otamba na nzela ba sola pine kote ba tumbi oyebite mabumunzala manka otamba na nzela ko tele seko sauter motema mabe to koseli nzambe makambo ebele nzamba za na rien à voir ya moni batu musu nzambe fa disqualifier bonga ta corona kende na sa corona ata corona sur les yeux te a poussé ka kende po ba compétent ba bimi belé comment muto yo banda kola ti lokota hôpital la makasi te président batu musu ba comment na défendre na fior beta lisote makota hôpital les 600 nzoto kosi dikologa ya pia kandimia ça mais na pays ne moka bimi yuma et puis ça moment nzoto na renforcer mes résultats positifs na maboko et le côté comment ba kufuta mutu mbongo so ba ndo tanga mbongo ba ndire ko ya ki ndire mundela ko si yango wana atanga tenga teso ina misapi ngo 4 te yango wana yo mona kina RDC mutu so toucher salaire na fait du mois que la ventilateur pamba kana glera mununge atali pe ventilateur na montant zu e kokanité mais chapeau na sura na kenanga na ba parce que si ça fait so nango ata aveugle kuta mona te mayibi ke zo sala passe so bomisa parce que ba tozo tala foko yeba ki non nzambe ndenge ya tek mukili na e achaki na ndenge pe tozo memela ngo te malgré tout tozo bomsele mukili po pe sepse lo kumu mais pas nezo ke na manka so comprendre donc kolo mukila cha mukina niveau ke to linga ngo to bongisa mais to kota na ba périmètre etali yete exemple ma pata to tondisa ma bende kili perturbation kota bambulo mo bete ba désordre. Merci beaucoup na fan Nabiso Balandaka, Chris London TV. C'est toujours votre animatrice, journaliste Jocelyne Zimbu. Merci beaucoup na mon cordon, balobi Trésor et Simo. Moi merci beaucoup. Merci aussi na Nyonso. S'abonner déjà à la chaîne Nabiso, Chris London TV. Donc, abonnez-vous massivement. Tout ça vraiment la poste Nabino. Les lots, qui Kosolana Pasteur John, au monde entier déjà, et Yebi. Qui to Solana à propos de la pandémie, au réseau Tungisambo, Cannabiso, Congo. Toyo Kae. Bonjour, pasteur. Bonjour. Merci. Bonio papa. Santé pépélé, vraiment. Nous avons la grâce. Côté santé, vraiment, merci Seigneur. Asimba Ratekuna, vraiment 5 sur 5. Vraiment, Kitoko. Merci beaucoup. Pasteur, au Kolobanini, à propos de la pandémie, où est le coronavirus, où est Betimbo Kanabiso, où Mukonzambo Kalobi, restez chez vous. Donc, malgré cela, Biso Toye Kaka, Toyoka, Pasteur John, Toye Bite, ceux qui ont un Likamba Kolobi, la Biso, Namukola Lelo, à propos de la coronavirus.
coronavirus lisolo nango ata aveugle kuta mona te mayibi kezo sala passe zo bomisa bon siko ba tozo tala foko yeba ki non nzambe ndenge ateki mukili na ye ateki na ndenge pe tozo memela ngo te malgré tout tozo bongsele mukili po pese biso lokumu me pas nezo ki na manka tozo comprendre donc kolo mukili atia mukili na niveau ki to linga ngo to bongisa mais to kota na ba périmètre etali yete exemple ma pata to tondisa mabende kili perturbation kota bambula mo bete ba désordre banzetanga nezaka na zamba kote banyama bazalaka oui to boy to ko exporter banzete mais benga bazalaka bokati boloni to bika kokata ko pikola to zotika ba espace na so peso ba conseil moko ya vrai lelo mukile perturbé to ko kota ba danger biso moko partir de lokosa ko kamfula trop gagner na te so comprendre on a peine nga yeleli na ebité mais ndenga yeleli kaka fo baka ke loko to za ba to ko subir ba conséquences makamnyo so to ko mona to kanga motema ba fois bashala wako kufa akufi wako tigala atikali apeto zawa ba msipende to vivre na mokili wa misusu ba sepela ko yaba tima misusu ba sepela pete me bazabatu likamba pandeme kutibiso tu manka loi ekoi oui est-ce que batu nyonso bazana modèle loi ndenge ba ko iseleli ne foyeba est-ce que batu tu bazana ba environnement ba budget ko bomba tika mboka ba paya to za huissier oza boyo zana capable ko tia congélateur na ndako obomba ta misuna soso atosaka musala kingamba mais awate donc nous avons étranger au Europe, au Amérique, kuna etelaka bombengo te, etelaka kolia te. Kolia comme un président tina bo esa catégorie moko mais si on pose gogo na poto kolia te. Mais kolia ça facile, on se comprendre. Si ko stratégie ndia ko koma na mbongo na ya budget, on est ce que tali c'est la catégorie challenge vie opponent. Otanga trop si so musala e futur na catégorie na yo. Oyo pe akokite na classe akena métier na ye mais ko bongeza catégorie ko escalier mais côté kolia mututu ndenge moko so na pesi exemple modèle loko na okenda kana kama corona na pesi exemple pona la teke awa loi te ko président lobi na nya lobi to ko yo ka me ko pratiquer na ndenge ba lobelelité pour des de roya kaka biso bata ba manka to vivre na kisasa ba makara ko panie zate corona yé to sana ba budget te ngapona zali pa fona chelungi na moi nakuta na moi après pesi nga résultat positif na dimina sempre ko chapa ni na poche na munoko siko corona yé compagnie to kende ba coup de main bakangi siko to fandi piaka to ko kufa na sako banga corona ndesko question ngo wana loi ko to si mais siko to sala nini nezo technique de guerre mutango po zo mone bongo na miso batazala ka pepele pa bima loka tina te po musala za salité mais tala si mu Congo charge bomba yo béton. Vous comprenez? Vous comprenez? La chemin, on a ce président qui sort à l'île charge à Moutounenga Zanango na mis sur monnaie à terminer la porte à compagnie de 50 pesos journalier à Lucata $2 la journée. Bon, tinde bitinda 5 na Moutumora Mundela Zangatina. Du coup, là, Pia Kandimia ça, mais na pays ne moka bimi yuma. Et puis à ce moment, on a renforcé mes résultats positifs dans ma boko et l'autre côté. Comment pour foutre Moutumbongo? Soit ben d'autant en bon, on dirait quoi, il y a qu'un drame de la cosi. Yango wana. Atanga teso ina misapi ngo 4 te yango wana yo mona kina RDC mutu so toucher salaire na fait du mois que la ventilateur pamba kanekela mununge atali pe ventilateur na monta zu ko kanité mais chapeau na sura na kena na ba parce que si ça fait si bien nzembo bimaka wana na te so comprendre non comprendre c'est moi na Congo awa to vivre na kwata moko calcul modéré na ebité na lobanis na ebité so ka taba nyama bazo vivre na comportement batu ndera sa banyama ne ko sila yo moni ko vivre na Congo faut changer corona nazo pesa ngo respect na libanda mboka na poto nazo pesa mo conseil bobima te pour neza solo oya awe ko sala mekeba keba biso to leka boboto bondeko bambote ya bwe meko senga maboko siko to sala ni kape mikolo kuna commission na ko tala ozo da mo pimelinga na ko saka neza biso to na likam na litoi so puseni bena ko seri fukuna yo corona simbelela ngayo sakana ngoza makamba orche. Vous comprenez? Non, comprendre. Des techniques de guerre en gros. Des mots na papa na ye. Papa to chuka maboko mingi boy pani pour faire béité. Oh les makamba là, la fait na ça comprendre. Moi na pena si papa chuka maboko mingi wapi pupu. Oso comprendre ki schéma vie. Donc moni de konanga. Na lamsaka na motivation ozong sa mutu na nzela ke ko pesa mukili fotité po yote mutu senga ki oya. Biso nyo se bacha biso ko cha. Bino bato bobima lokola ba centre recherche ba ninga po bomoni vino bango na pante oya bino nzoka bobata ma bobima ba centre na miso bato nzoka bosaka mabe na robata ma na to ba vérité bato na batoni talebe lo ruta bango na Afrique na poto wa comment kenda poto rekendo lukela vino po bongse bandeko na yo okenda ko koma makamba ba ya batu vraiment na zo ba vérité na mutu musa koma na poto
baninga kuta na poto reba forcer bango tuba luka yeso akoma malanda ngombe ya baninga me bana poto nate so comprendre non comprendre mboko bino et puis ezata mutu asangi mukanda yo mukanda ye mukanda mwisala ngwenzo tala bino okende wapi ko bandela wapi musala poto pe ona ta cravate ona ta tricot single futa presque ndenge moko siko nazo bana vérité chez bino ko to basila yo ya kenda poto zo tele 4 5 6 ans or yo kenda na poto moi au monde esthétique à poto na bilamba oboya ko sala mi pesa minene or famille obimela ya bakwata loka babiso yo ba famille akwata o va kuta fu bazo abo bimi bwe mutu mtana bula fufu na ye ndunda nde ezali o ba biloko wana baboka ba kilo ka talaku vraiment biso fana bandako wana nazo bana ba vérité kala obeleke la ranga biso ebele to motema mabe to koseli nzambe makambo ebele nzamba za na rien à voir ya moni batu musu nzambe fa disqualifier banga ta corona kende na sa corona ata corona sur les yeux était a poussé ka kende po ba compétent ba bimi ebele comment muto yo banda ko la ti lokota hôpital la makasité président batu musu ba comment na défaut na vie obeta lisote makota hôpital les 6 nzoto kosi la nzoto ezako kondate muso ko mene munene me pante mukamso ma saneti batu nyoso ezate mais yo nanga ba challenger toleka na kwata nyoso même métier muke mama na peso conseil métier muke na mukile zalakate tous les corps peuvent rapporter que sa solution comment nyama loko la fourmi o aleka muke okonya te ba fourmi ata biso tiki matanga mais ba fourmi ba signaka mutu aoli alipa ta ba pousser na lipa zo ko ba fourmi ba sangani ba même pousser na lipa même on na parler que maman toliki to suite mais papa ba pousser na mapa yango ba meli petit balali vraiment siko comment yo mutu netinga na ba no vérité to tondi na ba église bata ba manka so mani mutazo prier tongo tipo kabima ta kama na église maman na goy a mutu penda ko meme na kasho fimbu sa motif batu ba che pays kaka bango na ba sombouiller batu biso to luka fina kwata tango ozama le 30 ko kiba fucho ma fola likora courage na yo okama kaka abimaga brise qu'elle fufe comme prêt à fragan nga ya we ndako na bi yo yo repe na makila makasi yo makina makasi na fufa batina peya manka o telanga mulongo charge bana tene na tala yo na so mikolo na ko sote koma mama n'esprit soko sakani okufa avant et puis na peso conseil mikolo yo konune komi kaka to chembongo na banki oh là là konuna kalende zakabia to zanga mbongo soko zamba fonu onuna mais mikolo po nuna keba quoi te koti na pays makamutu de gars kolia ba manka otamba na nzela ba sola pine kote ba tumbi oyebite mabumunzala manka otamba na nzela ko tele soko sauter na biso ba vérité obima ba tala na ba no ba vérité période to ça comment ekenge soko comme ekenge te na peso conseil na maté yango ba otera biso likolo o ba komotela ba tuko so mono na tricot le mbana lipapa na couper o azana ndoki ba lokai na ba no vérité OK ne église be tanto tant nzambe ko kité to nzamba pesa ka yo mamona ya mukena no batela ka tisko minene na ko pesa ndenge nini baton pe to sebele a coopérer ma batela ka te so ka za piaka ko ba malam so ka $50 100 pan abani makama minene abosani kaza na famille pauvre fazo ko via tele matali agité mbangu na bar okolangwa ti mukolo nini est-ce que wana ka sata sa mabena sanzambi te sata pe makamusa kanga biso te na ba no frère tala kokota confusion na vite na mona batu bakende église te bato sanzela vi ko lukana ko batela babonga na ba no makama mike période de comme ekenge chez biso moko ba comme ennemi na yo mikolo même chez bino ba olingote OK tant de reno ana mbongo mazo c'est plaka ba tumsuma yote ki famille kalende sa kibe ki famille lelo faux mututu na famille ngaza la leader ba betela ke mabongo ba ngaba kitana si na sima keba sozo tele ba tuna mikolo ko pikwama a mikolo nana yaki na nani mais ça se comprend ouais ça challenge côté degré et puis nzela ko bonga faut ka soni soko chola mite na bato ko na résultat na vite jamais mais faut faire epele na monte ba koni na facile tala ba technique ko luka ba sachet parce que ceux qui me voulaient betela ki ba koni pour la ki mbula ba tutu ba koti na nda yo na mali na liko amokato ola na nzala pona bango o sa tu ba koni ezo moto parce que pétrole les ate car na sachet tala ba dégâts ko na ko ma rappelle milinga soko zamba ne pepelité mais faut vous toka ko na vifo zambamba bino boleki nzela resho bobeta to biso to leki nzela moto ba koni to pela na kaka. Nete ça comprendre. Non, comprendre. Chemin vie eza technique de guerre. Bomba ba secret pasi na yo ko betela ba tuté ba chola yo. Tout le bato bazo tamba mtu to mikumba na ye. Nana za mo santo beta to lopi ba dégâts. Tala, na pesa ba chemin. Au moins que payo. Ko zarabila le laté. Ah je recouvre c'est les cas. To na l'air quoi ta demi-finale vieux pololo. Nana ki nana.
longo na distraction ko fandira TV tu peux on dit pourquoi au communage à Robima ko tu n'aura fufa ba ya ndiro ko tiaki na sans pratiquer ya kwang fandira ganga baleki badi na ngadi ni yo tamba kene ki wenzo zalaki ba démarche ko fufa belo zalaki yo o c'est un modèle tu vois non yebisa yo tala non ba non vérité au retour la arbitre makamba batu na vie pamba batu basala ka rien ba comment ko sala ba arbitre o le kana kopa commission sur PCT a choli yo maintenant bisa yo o comprendre to solo wana yo na zepso keba na vie ndeko nanga non peso conseil ozo bata manasima kwititi lelo zane yo manana ni tala ka famille no boya batu tu ba bonga ba kitana mapata te biso tu toleka kana makolo ba mama na papa o bazo basala nini est-ce que banda kunyo c'est tellement na baraba le PC sengo na bato est-ce que bango tu basisa ka classe ndelika makosema est-ce que ko bonga fezala ka otanga kimingi ndepo za vie na facilité est-ce que bato batanga te so ba forcer na vie simba te est-ce que bela ba commerçant ba bandaka na koteka biscuit tilo comme ça ba balignard plein akomo le pe ba masuwa bazate nde chemin vie ba bandaka na vie sa tata mama atanga te na vie ala na ba mesa wenze tanga bundaka somba chambre salon te somba loko so sanga batebele est-ce que bato ba chama mituka na prince bango tu ka basisa ba université est-ce que bato tu tu na presque ba famille riche et là zengi biso de technique de guerre tozo banga vina challenge tala ko banga baninga na farisa kitoko te tanto na makolo ba bibale te so comprendre ngo pianga raison mama mikolo yindisa so ngo resi na vie ça lokola mutazaka posa bima champion jamais tala ba pakia baninga souci ka tombola motoli mabe na biso ba congolais ba kinois toza na posa ko bima champion ça to le kanzela o champion et le kisaka kyoto ba jeune quartier masolo minene ngaso na komina 35 ans na koza prêtre mais ko papa mbaté biscuit sans femme ayeba ezate bolole yo saka na vieux yo oza challenge akwata kolo mokilikuta tinda mwana na yeska kana ndaka erode ba bondelo kwa bébé kolo mokila tinda mwana na ndaka ba bébé atinda kana ndaka kitoko yesu ye moka yakana ndela ndaka ba nye ya bambwa abota mwana kote banani ba meme ba taba banani or nya ba taba sika mwana mukiaza ari en unité rimité tala comprendre mana job ça yo parce que yo tu as vu na seconde tala na pesa vérité nzamba lingaka biso tout ko pera nzambe fotité po baby sa oté ba pire yo belé ba kufa o kuti yo leka bango na biyoma mais badaya ba lia bien ko leka yo ba beta masolo ba voyage belé mais ba kota cimetière yo tu tali voyage malongo kenda te voyage no ka kisasa matete yo longa ba matete o beta ta 23 ans awawa nzamba saka na yo ko lia to le ko ba manka be ponche to la mawatro mais so teti lo nzoto saka na apte conseil na pesa yo kolenga na vite kota na challenge son ngore si na vie yindisa longwana ba calculer belé longwana makambele kyo kilo olingi masolo bataminene mais yo moko tala bato ebele ba selo kola akanga kanda kuna CT mais na bada tambola tala bela ba fongola olokota wapi yo nete so comprendre d'accord comprendre ah wana o pesa conseil ça CI militaire ko ya muto eza petete po nuna eza petete nzela ko lekela kaka nete so comprendre comprendre oza challenge ya bagarre vie yango na zeso tantina nga oza kutulu kopinyo so yango musana binango ki journaliste yango base luka place lipe robima. Merci beaucoup pasteur motuna nanga eza boye papa sikoyo okoloba nini pona peuple de Dieu o bazolanda yo ba oyo bazobima te baza na ndako ba o babima pona kolesa bana mais sikoyo bazobima te balobi confinement totikala na ndako nayebi te tokolia nini biso mto na ndako dana bisio confinement oyo pona bagoyigoyi lipamboli yokama sona bana baba bisansa to komi ba chômeur bisansa to komi ba chômeur bagoyigoyi or mama na taka zo mona dia manka ponzo tene kota dia na mouvement un challenger alam kaka 5h be 6h soki mikolongo attaquer musala te za férié dimanche o kama ka pongi pesi la kilo kwa 5h kwa un message na rotation tango alam ka no férié azongi on a fait challenger un vrai challenger alingaka te na tongo likolo yinda babi ke soki yini mvule bandi cop nebe e bebi challenger alingaka férié te pe ko tsaka ba manka non bana makama mike muto bongo déjà attaquer église te azada na nature la loi ke lipambule za sima mukongo na ye longo ne kiri ko telela ba ya na poto asungo mele kate ba ko tindi ko tim kolonine comment yo na ngomba kutuna telaka descente camion ngomba ke pela mais yo na descente ba tiosu maboko mo pelite o komi na pla o ba tindi kanga to ko doubler yo sakana vie ba ko tindi ko tiwa yo na je se ba schéma ba tumi na vie tala na bana makama mike moni période na okam comment mutaza na misima tout et puis batu mingi ba koti na place bato ba sengaka
bato bazalama ba défaut na nzoto mama nini tour na bango ndeza kosenga po biki bango akoka te po tala kaka mais yo mutafana mali kolanga okoti na compte kosenga omona mutu na sachete mikelanga 1000 francs mikelanga 500 comme manager bato nyonso na quartier omona penda ya mukolo comme manager bana mike pona oluka kaka 500 na 1000 francs baza tala ebele et puis okende na bar bakucho na bar obengi osombela ta moko abanjo panzelo baseke kuto sengi ata yeta betela yo omoni ke tokona bakafona yo ngaka mna fungola bango tu ba jaloux omoni eza betata batu mabe yo na zo pesa conseil longwa ne kiri wana lelo komona ngo malamu tangu nzoto kokende olemba okotikela ngo nani pose en charge yo moni keba lona na bana na yo kolona pe na ndenga mabete po bana mingi pe balona mama be pe bapara bana babwakisa bapara lona na ndenge ya biano baka tata malamu atiki budingi te tata malamu atiki bana éducation abi atiki bango bazala union soudée comme ça lipa mbolela ndaka et puis nanzela nzambe po mingi batiki ba budingi to mona bango des de kota papa kufa to moi mais eke wapi pe boy yo na vie linga nzambe liboso po ende directive ya makambutu ya mibale schéma talelaka ata bino bana basi na remarqué bana basi bazana 85% kobonga ya ofele na vie ça va forcer par rapport à mibale. Pour moi, ça cause à la voix une dumba bosekae. Na limete nde boyeba ndumba na ngaba na matete na yolona na yebai. Yoyeba. Auta na commander on to balingani ba yo simbi. So yo kopelaki na quartier te tango bakango na conteneur. Tango kuta e. Sabika yananga ba libérer yo. Mais sabika o garçon moko mabe likamba. Boyela ki a $10 mais comme ça tu na pris na prison. Obeta il faut na serwana. Coopérer na bana basi bien bazana bo opportunité ko pesa vie facile. Bana basi baza ko ba corner na ba penalty. Ce qui est raté, ça va rare. Mais tu comprends? Je comprends. Tu na vie, yo. Tu sais quoi? Au banda, tu fais une cotisation. On a fait la baboula même. Au sommet, papa, plaquette à TV. Papa, au Kangisi. Papa, qui t'a pembe. Papa, au sommet, maman, c'est pas au monde, on a question de radio. Tiens, moi, si tu es tongo bas, n'a pas reçu ma combine en dehors combat. Au babi, mananda, on a gagné na combat. Voilà, mamasa. Tobi maintenant mère comme parler na eh or ndako zaye basi bazana chance ko bonga keba tonton na pesa courage mo bala za kwa mutu a train atonda milinga mema abema ba wa propre ce qui a comité ba wa ko koma te yindisa. Merci beaucoup Pasteur John. Mi Alembongo, un garçon capable la casse à Londres et voilà. Pasteur Babi Mikolo va faire un pesa. Toujours qu'il l'église mais un pesa kaka. Et comme on téléphone. Et bité au lobby. Ça n'a bien. Ngana zoka moi. Bozo kota na makambo etali bino te botiela ngo misu comme si basengi de bino. Asengi bato betinga bapesa kaye. Bo beta mabakute yango nazo baboti. Neti yo zano journaliste ko tuna poli kambo yo ki yango tu otuni. Mais na za bino bato wana comme église na ote. O sambela te. O ki dikambano telemeli yango lokwa yondo fanda na kiche église basengi nde yo. Mais comment vous commis l'arbitre, ça va engager dans le terrain. Makambo bela na vie bo sundro mais beaucoup fati botika ba vie na bino à suivre. Beaucoup tena makambo na kama rabat. Mutu mutu suna na komi pakate matiki vino ko à suivre. Tala. Ngana ko za na distraction ko tala makambo ba tutin. So na yoki likambo ba tuna o selmeli bango pepe sanga leso na dévier tona so mayeli. Ngamo na zo bundela challenge o yanga pona tigre babo yesima ki azalaka. Yo zawapi. Ko se na pesa yo. Yongo moni excès de hôtel la rabat au tika la bitonga tonga au refonder le gouvernement or mboka pate bongi ba tika lo musalo ka sanya ma pate ya ko def foot na midi rien et ate que ceux qui mboke bongi ba tika lo ko bonga ko facture à courant aza yango yo numéro 33B non vifobi machelo ngina moy États-Unis tonda bomengo so ken États-Unis au loko luko kanyi maboko o la nzala na so biso schéma ya vie et ko sabinote banyama kutu balia ko filme ba misi batonda raté o mona raté nyama mobola na zamba mbembe na caméléon ba le chèque ya zamba po mbembe pa ko na nzete oyo 4 heures du temps bololé ba fin répena pauvre malheureux mais nyama loko puku cascadeur pourquoi ça maman na commissionnaire a teka bandako banyama belé na zamba pourquoi no mona yango kima na bandako bato maman na commissionnaire a tia confusion a tembe puku tala na pesa ba périmètre zo sek. La vision, tala, ça comprend un gars n'a pas ce schéma. Ouais, tala. Comment il y a mal la pourquoi les camoutons ont courage? On peut maladité. Tala. Conseil européen. Quand on a famille pauvre, ça libabété.
nzamba terre biso na technique de guerre challenge bakosa bino mabeke yo envoûtement kangi yo nzambe pa tigre biso to souffrir pourtant to kozwa été ya biso to bebisa te ko bongeza ko na million te soko bimi na $100 wana yo ngasi na utikope misi $300 wana nga mutu na mutako renyo sero catégorie poana na ye soko tali nzo kondira liake beloko leka fourmi mais soko pese bango to batondi batiki bilo ko mutaleki muninga azate Attends, ça comprend. Ça comprend. Tu comprends naé. C'est pas là où ça. On va chef lenda. Ndaku tu zanda. Oyo tala ngo kutina kikuku nani na la libanda. Ya ndaku. Ata to dinda rezanda. To binda to pepela. Okutinga ne toko yango pesa bana zemi pe babotama. Schéma. Oyo ba yoni. On pesa ba périmètre. Kolenga na vite. Se kolengi ba kolengi sayo. Oyo za moni mo nana yakina nani. To kende ngeke. O tala kuna pia kia nga senga peke langa na force kamena suki awa na sala nini yanga nini boni kamia ki sako ngoko tena njela faisha mulai na beta panza na bapine tika na coin na kubula na quartier na tesa ça comprend kamia essence muke kamia ki saka bula kapena tongo te po wakanyana ba roulage azela ka poko à l'heure de 16h30 après fungo terrain et puis sur essence muke bula banzela plate pour ça perte belé alors que banzela ngomba matina essence retour zongi zwe on a pas talambo comment 5 litres koti versement 40 litres ya bichema vite ouais mai na mukifo tu na tala ça comprendre nga base comprendre finish. Merci beaucoup mon cordon trésor et simo bala bimala mukela bangene nae merci beaucoup to comme na suka émission na biso na invité Pasteur, on a habité conseil nini au groupe ça na période où il y a confinement. Conseil nini au groupe ça na à propos il y a confinement, donc tous a confiné la banda kuboé. Conseil nini au groupe ça peuple de Dieu. Est-ce que conseil ça va yebi maman ngana za la kawa so comme il va faire 50 ans ubina ngana ke no simba kisi na kotinda yo. Yela ngama bonza na dim o ko tindela o yindi. Poso na pekisho bimi piake ko na kombo na pekisa ngana nginda pekisa ngana nginda te po yo sama na mkete bakango na maboko ndire mutu ngaki ne wapi nazo pesa shema tatu comme na l'air moko timbela batimbela yo ndako balambite so mbimi moke monane manœuvre ata mo pa olinga ka ko tala yo ba comme ça que na principité pour rater fufu ko saka na soka lokolo passe tout rasima que no tiko bien shema me kolombo ngata bimi aki atunite suko so ba otikela ye we na ba fata 35 ans za mo pa moni voiture eza foka ngana pe wana chambre era pamba pina vélo so zanango poye ba place oyela tala to pesa ba ya misusu foti pamba ngase aya yo zoba ndeko boye sika to bokoma na ba 30 ans bobonga fa ba ya bokuta to beta bino maboko schéma ya ko bongeza calcul munene ko sukola mai kaka ne bale ebele ba yebi pété ebale soko bi technique nango ko katsa mule ba betre maboko ba simbikisi nzonde ba former ko yebi na jezala po kati malembe vélo et moi on a répété so bien ngoto ko kwesa to sa mukolo apeso ba schéma directive vie pe voto ça kokota lola na ko bonga isema kwa mibale kokota lola la to sa nzambe lingo ya lingi mais ko bonga photo sa lwa ndenge mukile sengi oko kende gizité o pambola mi ko pamba mesa ko ma milliardaire te que ndako no ndola nzala te nzala challenger on comprend yindi sana vie kota na mouvement yaya zo bazala kate libande ba ko fingo bolole otanga te mais chebino ba tiela ko motema yaya zo bazala kate wana mwasi moko ko lingo ka ndenga kutali yo soki mwasi alinga na bana kopi na ngate se presibino te yangami nini est-ce que na futela pona bino onda kuneki ku to saba voisin te na tuni to senga na ka ba mungwa to comprendre na to comprendre en tout cas London TV Chris London TV yangoyo bo s'abonner massivement ils ont bino pasteur John Tolia pété on a sa bino base et pas nanga faute ça la raté to komati na rond point mutu pamba na via ça la raté ngana ki paraté ozala na ina toke rofinga izo batanga te oui comment liboma azanga tina même ko la kufa ba kundake ko ta bambwate soma liboma kunde ko ta bambwa soki liboma nano aza mutu ba kunde ko ta bien et bongo mutu aza liboma te na difficulté afi ko pese ba kombo keba ko se kam tu ne bandelité zelena cercueil so même tu na cercueil wana beta to mais mutu akufite ata ko 50 à 60 ans keba
kolia pourquoi et umisaka na nzala mais là il sera bien ke bana bato pourquoi match silité ya bo menacer biso na G mais bo tchebité ke bana suka tana ba penalty to pile bino ata ba penalty to pile kaka. Merci beaucoup Pasteur John. Numéro na yo ya téléphone pour na ba o nyoso balingaka. Bon numéro de téléphone ngeza kaka ndebo yebi 084 75 18 112. Vraiment tina WhatsApp yango wana na wona pesi mbote na ngai netina William Manona na Strasbourg pendant 14 gosses batika umela na pesi mbote na ndeko nanga Virgino papa na Shaul na Ukraine sans oublier ndeko na Geneviève na Montpellier ye pesi su ya Leble bango tuka na Montpellier vraiment bo umela na pesi mbote na ebwangi puisque Estelle couple nzinga sukidi na Caroline du Nord bo umela mimia iko na Cape Town na pesi mbote na Adèle mama na Christophe na pesi mbote na Tété o penda camarade ya Blandine ata bozo ba masa na poto me bino penda ba camarade ya Kala na pesi mbote na chérie nanga Blandine gros bisous chérie je t'aime umela vraiment base chérie Blandine parce que ça ba mbote na pesi mbote na ndeko nanga coach Gisno ye penda tempote umela dada plus 44 74 24 02 54 37 sans oublier Matufofa Anna autrement dit Mel Parfum Oumela et pendant parfait en gros en détail livraison très rapide sur Betika plus 33 75 39 030 94 la paix Simbote Nanderonanga le consul honoraire de l'Ukraine na Congo Foster Ngobea Vanda Nayo Oumela la paix Simbote na Malili maman nanga base sans oublier ma Janine au pendant Bolingo Limalas fan na Pays-Bas la paix Simbote na ma Vitaline na pesi mbote na bino nyonso bolela to la pete base vraiment na bi base sans oublier ministre ya ba jeune ya hydrocarbures Mondo Moussa sans oublier papa nangai oya ville papa Igo autrement dit pasteur na mwasi na base na pesi mbote na bino nyonso bolela to la pete vraiment na bité boss abonner na chaîne na biso ya Chris London TV. Chris London TV base mikolo to la pete to zawa vraiment kitoko makasi. Merci beaucoup ezalaki bongo Pasteur John lité a pété. Merci beaucoup tokomi na suka ya émission na biso. Na pesi ba mbote belé et pas mon cordon babi mwana mukie na bangenge nae. Trésor ici momo poussé à talo. Na bosanité Alain Bongo babi garçon complet na Londres. Yayo yangwana. Na pesi ba mbote na nga na papi Kanouaka. Babi yepeka na kati ya Londres wana. Merci beaucoup na nyonso balandanga. Yanga bino Jocelyne Zimbu autrement dit la patronne. Na pesi mbote na nga lisusu ebele makasi. Babi pa ya ye moko numéro 1 ya Chris London TV. Maman Rosette Pams. Yayo yangwana. Na pesi mbote ebele lisusu. Hein? Balobi Jacques, mon grand frère que j'aime beaucoup, Jackson Lumpini. On appelle si Bambote Bele Papa Nanga, Namoni Sarah Luzala, Namoni Sarah Limbaya, Bambote Bele Panabino, je vous aime beaucoup. Et Zaki Bongo Abino, Jocelyne Zimbu quoi. Donc merci beaucoup.